belles dames, kobosana te kozala abonné pe ko cliquer na cloche po boyeba ba video nyonso ya sika. Merci. Bonjour les belles dames, j'espère que boza bien. Donc naye na bino na vlog oyo ya lelo. Nayebi pourquoi pas tosala vlog nga na bino, ça fait longtemps que tosali vlog en famille. Donc pourquoi pas tolekisa jour ya lelo nga na bino ensemble. Donc tolamuki na tongo et tout, donc tobongisa ndako na bino, j'espère que boza bien. Donc j'espère que tout le monde va bien, ba journée na bino ezo passer bien, mikolo na bino ezoleka bien. Donc nga mpe nalamuki vraiment bien, Nzambe azobatela, souffle de vie nde yango eza important, n'est-ce pas? Donc ntango nalamukaka, ata nasala mosala na nga libela, nalinga mingi kotia musique ya Nzambe. Namonaka esalaka nga bien, esalaka nga makasi nabongisa ndako bien, ezomotiver nga. Donc nakokenda musique na nga Nzambe, totia musique na biso ya Nzambe comme d'habitude. Nakotia Sœur Eunice Mdina, nzembo ya bolingo. Tobanda yango mpo bolingo nde ezalaka vraiment bien. Soki olingi, bolingo epesaka amour, amour nde makambo, bolingo vraiment ezalaka bien mingi. Donc totia nzembo ya bolingo. So eloko naosala, les belles dames, nazobongisa d'abord cuisine. Comme boyebi ke tozalaki na mwa dîner moke ya anniversaire ya Kilian, mpe anniversaire 4 ans. Donc biloko ezalaki non partout partout. Donc bena fona pema na osimba eloko te. Oyoka biso biso bato osimba te, mosimba toujours, mais biloko na ngai ezongi nde nalingaki ezonga te. So tokobongisa ngai na bino ensemble, nde tolambeli na bino ensemble, tobongisa mpe na bino ensemble, toyoka mpe musique ya Nzambe, esalaka toujours bien. Wana tobanda na basani comme d'habitude, tozobongisa bomonaka nde naosala mosala na ngai ya ndako. Ok les belles dames, wana nasisi konettoyer basani na nga. Biloko mosala nga, nga nettoyer mpe microwave. Donc na micro-ondes na nga, nakotia mai na nga moto. Donc naotia mai ya moto awa na mwa sani na nga, ekota mai ya moto mwa quantité, e naotia mpe vinaigre na kati na mai na nga moto. Naza na vinaigre na nga, nazotia na kati na mai na nga moto. E nazwi vinaigre na nga, nabwaki mwa ndambo wana na mai ya moto. Toki kotia yango na micro-ondes ngai na bino ensemble. Donc mai na nga na nakoti kotia yango na micro-ondes. So naofinika yango te, naofinika yango te mpona mposa vapeur wana esokolela nga micro-ondes. So natia yango 5 minutes parce que naza vraiment na mposa mai wana, lokola eza mai ya moto, epanzana vraiment po ntongo kopangusa micro-ondes na nga ezala nga facile na kopangusa. Eloko na yo osala, les belles dames, awa na réchaud na nga, comme bozomona, namoni yango lokola ekomi kosala mwa comme ça. Na filmer bino pembeni mpo bomona ekomi ko, namoni yango lokola bomoni nde plaque ekomi kosala comme ça. Donc tellement ke kolamba mpe eleki na yango, esiko natia yango. Eloko naosala mpona na garde yango toujours propre, donc mwa sika likolo. Donc nasalaka ke naza na bicarbonate, bicarbonate, oui, naza na bicarbonate. Nakobwaka bicarbonate na nga na plaque na réchaud, surtout bisika oyo namoni kangami biloko nalakisi bino wana. Lokola réchaud so echauffe nde esalaka. Nabwaki bicarbonate na nga nde bomoni. Après kobwaka bongo, nakozwa sikoyo vinaigre na nga mpe nakoya kobwaka likolo ya bicarbonate na nga oyo nabwaki. Je fais ça comme ça, natiaka yango boye e natiki yango ata mpona 15 minutes moko en attendant ke tosala biloko mosusu. Totika yango mpona 15 minutes, après toya osokola yango, bomona vraiment ndenge ekozonga. Awa tokotala sikoyo mai na biso totiaki echauffe. Bomoni vraiment comme echauffe, etoki vraiment. Donc mpona 5 minutes ede biso na sikoyo. Eloko nanga oyo napanguselaka na nettoyer basaleté, nakoya nango mpona konettoyer na kati. Donc voilà, nakokanga prise na nga, nalongoli sani mpona tosokola sani na nga normal e tozonettoyer. Bato babaki non, la Rose, kosalela libende te, libende eza bien te. Donc la Rose ayoki, nasaleli comme ça. E to nettoyer yango. Et voilà, wana tosokoli microne na biso ekomi biso propre. Sikoyo eloko tokosokola mabende na biso oyo, bosokola mabende na nga, nalongola nano sani ya microne. Et mabende na nga oyo, belle dame, eloko nasalaka, nakobwakela yango spray na nga oyo ya lemon, ekoede nga te elongola yango. Donc bomoni vraiment comme enikami, enikami vraiment bien. Donc wana nabwakela yango su mwa mai ya moto, mpo mai ya moto elongola bamafuta. Bomoni vraiment comme enikami. So otali oyo na tala oyo ndenge eza, neti so bozomona bien, e tala oyo ndenge ezongi, ezongi biso vraiment propre. Donc e tala oyo ndenge eza, eza na basalite bozomona wana. Tosalaka la même chose aussi. Donc bomona vraiment nde basalite ezokweya, ezalaka vraiment facile na konikela. Et voilà, donc c'est ça. Et nous, les belles dames, nous tolamba makoso. Tolamba na bino makoso pe ensemble. Donc tosala na bino makoso. Babi elengi ya makoso ezalaka na mikuwa. Donc lelo tolia makoso moko ya bouillon. Toprépare ngo na bino, tosilisi mosala nyonso, toprépare makoso na biso et tolie ensemble. Mai na nga oyo eza mai ezalaki na vinaigre, na obwaka yango na éponge na nga mpona konettoyer. Donc etikaka sola kitoko, elongolela nga basola mafuta oyo nyonso. Wana tosisi konettoyer nini na biso, eloko na biso ya four. Tokota sikoyo na four na biso na se avant ke tosokola nini na biso, réchaud na biso likolo. Donc tosokola d'abord four na nga na se, tokonika parce que na se nde ekangamaki bamafuta. E tobosana te konika porte, porte esu ezwaka mpe bamasola mafuta yango nyonso. Tokopangusa, nazwi nini na nga kopangusa, nazopangusa na bandi na porte parce que porte eza vraiment na mafuta ebele te. Eso ekomi ka heure ke napangusa na se. Oko boyebi ke na etembo banzinzi balingaka kokotakota, so baoki sola mafuta. Natie mwa vinaigre na nga na kati ya mai mokie seulement mpona esala mwa solo wana, ebengana basola banzinzi. Donc nakopangusa sikoyo na se, après toke na salon. Hello. Hello. He is cleaning. Hello, Kia Kia. A cleaning. Yin, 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 yin. Natia poussière oyo ezalaka vraiment nice, eza poussière ya vanilla, ezalaka vraiment nice. Oza na tapis ya natiaka yango avant kina aspirer. Donc natia nanu spray na nga oyo etiaka ndako sola fraîche quoi, elongola sola lobi, etia sola sika. Oh, finally, les belles dames, tosilisi eloko. Sikoyo naotia mwa parfum na nga awa. Donc eza boye, ofo otia mai na kati, je vais vous montrer, c'est comme ça. Ofongoli, mai esili, donc naoki otia mai na mwa vanilla moko na kati. Après nde bomona so tokende mino mona alakisa bino eloko nasalaka mpona parfum na nga mpona ndako ebima sola kitoko. Naotia mai awa boye. Donc quantité ya mai nde bomoni, mai na biso plastique wana ifo kotika toujours na kati. E naza na ba Ba parfum na nga awa. Donc naza na oyo ya sweet vanilla, na na chocolate. Nasaleli vanilla trop, nasala lelo chocolate. Totia chocolate, totia ngo na kati. Donc c'est moi comme ça. Ebandi otanga. Okoki mpe komélange, otie chocolate, obakisi vanilla, na osangisa chocolate na strawberries. Ooh. Natie wana comme bomoni. E natia mpe ndambu ya strawberries. Lelo mpe nasaleli strawberries trop mikolo oyo, mais natia mpe ndambu ya strawberries mpona nasangisa. Donc nasangisi comme ça na strawberries, natie strawberries mingi te. Eza vraiment solo pande esala na ndako, ata so olambi biloko yango asola makasi nde nini, oyo elongola vraiment solo. Donc mopaya oyeba kutu te ke non outi kolamba. Namoni tosilisi, tokobenda mpe beauté avant ke tolamba, tobenda beauté esalaka kaka bien. Donc awa mpe natie bougie na ngai ya strawberry ya nini oyo na cuisine. Donc totie bougie na biso on comme ça mpona etika mpe kaka cuisine solo kitoko, esalaka kaka bien, ndako elumba solo ya kitoko. Ntango osisi mosala, ezolumba solo ya kitoko. Donc toke kokota na salle de bain wana, tokutana bino à tout à l'heure. Ok, tolamba makoso. À tout à l'heure, les belles dames. Voilà, les belles dames, wana toti kosokola, tobongisi et tout. Donc comme siko na biso kolamba nga na bino ensemble, parce qu'il faut mpe nasala Kiara suki. Solo tokosala na ko na otia d'abord makoso na moto, otandeki lokola air ekei, otia makoso na moto, makoso elemba mwa moke. Apo nasini komanga asala makoso na nga, nayoki kotia na mpe biloko nyonso mbala moko na makoso na nga, problème eza te. Mais naosala yango okende tokisa mwa mokie, elembi mwa moke, elemba vraiment te, mais ekoti mwa moto moke. Apo toyotia baépices likolo après ta ba 15 20 minutes comme ça. Anyway, tobanda kolamba makoso na biso. Makoso ezala nango vraiment vraiment simple, makoso ezala nango loko teka obela motu. Nakitela bino caméra, nayebi te moto nio akoti. Ah, mpo modèle azobeta bamusique banda 7 heures, c'est trop. Donc tiena oyo awa boye, toya na makoso na biso. Elengi ya makoso ezalaka na mikuwa. Moto akoti koto oyo koleba eza na makoso bino te. Banda 7 heures bandi kobeta musique, mpe musique ya makasi. Donc ti siko azolemba te, azobeta kaka musique. Donc eloko tokosala, tokonettoyer d'abord makoso, mpo boyebi makoso ezalaka mpe saleté, ezalaka na bapoils, ezalaka mpe na baposo moko ya makasi. Donc tout ça, il faut kolongola mpo makoso no etikala propre. On va tout nettoyer. Ok, na rincer nzungu na nga comme d'habitude. Après nakobanda kosopa makoso na nga awa na kati. Donc voilà, les belles dames, mwa makoso na nga yango oyo, nasokoli yango bien comme bomoni, ekomi biso propre. Donc awa naza na litungulu na nga mpe deja nasokolaki yango. Donc nakokata litungulu ndambu. Donc mwa matungulu na nga, comme na kati yango, nakotia yango likolo ya makoso. Donc natie mwa litungulu na nga seulement ndambu comme bomoni. E tokotia sikoyo mai. Comme boyebi ke makoso azalaka mosuni moko te kotia na moto après 5 minutes alembi te. Makoso azalaka makasi. Soki olamba makoso, koyeba ke makoso azalaka ndenge makasi. Donc na otia mai na nga boye, na bando kocontrôler makoso na nga ti elemba. Donc natie mai na nga comme bomoni. So makoso na nga elembi te, na obakisa encore mai. Soki elembi te, na obakisa encore mai, problème ete ti ekolemba. Donc natie makoso boye e nakobakisa likasa na nga ya solo, yango nde nakotokisela yango. Donc eloko natie comme ça, nabosana mpe te, nakozwa bouillon naa na bouillon na nga oyo ezali ya viande. Loko makoso mpenza makoso ya viande, so nazwa bouillon na nga ya viande, yango nde nakosalela. Donc namoni bato batiki nga vraiment bacommentaire ke non, La Rose, comme non, cube Maggi ezalaka bien te, kosalelaka cube Maggi te. Donc nayoki bino, naomeka vraiment ke na kosala esu cube Maggi te. Mais soki totali bouillon na ba cube Maggi, eza kaka biloko moko, mais cube Maggi basali yango na carré, bouillon basali yango na poussière. Tikela no nayeba no différence entre cube Maggi na bouillon. Différence eza vraiment ya nini? Nasala déjà mungwa, mais the only thing natiaka mungwa te soki natie bouillon comme ça. Avant ke nabakisa mungwa, il faut d'abord que mosuni na nga nameka yango, elemba, nameka nata soki mungwa ekoti bi ekoti te, wana na kobakisa mungwa. Mais nde natie bouillon boso, nabakisa mungwa, nayebi te soki bouillon ekoleka, soki ekoki. C'est ça ke nabakisa no mungwa mbala moko te. Donc en bref, boye déjà natie biloko na nga. Donc otokisa yango nde natie boye. Donc totie oignon, totie likasa na biso ya solo e totie bouillon na biso. Tokomata na moto sikoyo, etoka. E ntango ekolemba, na oluka te elembe ekomanga potopoto te. Donc ekolembaka, ekota ta mwa moto, bomonaka nde ekokende. Après tobakisa biloko oyo tokotia na kati. Donc voilà, les belles dames, après 15 minutes, toya otala makoso na biso totiaki na moto. Donc natia yango ya ofinika comme ça, parce que sinon te so ofiniki yango boye, obebisi encore réchaud. Donc bomoni vraiment nde makoso na biso etoki. Nakozwa lutu et voilà, là tokotourne makoso po tomona ndenge vraiment ekomi biso. Comme bomoni, vraiment makoso na biso, vraiment mai ekiti. C'est comme ça, makoso vraiment, vraiment mai na biso ekiti comme bozomona. Donc sikoyo tokoya kobakisa sikoyo babiloko na biso oyo tokotia mpona makoso na biso etoka nango. Ndenge bozomona, bozomona toujours ke makoso aza toujours makasi. Eza te ke makoso alembi te, aza toujours makasi, mais aza mombesu te. Tokoki koloba bongo nde bomoni wana, aza toujours makasi, mais aza mombesu te. Donc to tokotia sikoyo baépice na biso. Tobakisa lisusu mwa mai parce que aza makasi boye. So obakisi baépice, après quelques minutes olongoli, olie makoso no oza makasi, ozala kitoko te. Bino biloko oyo nga na kati, naza na ndembi, nazali na poivron. Poivron na nga, naza na poivron vert na poivron rouge, mais bapoivron na nga nakonika yango, na kotika yango boye te, na kokata yango te. So mpo olingi okata, otya, eza na problème te, mais oyo yanga na konika. E naza na pilipili. Boyebi ke elenge makoso ezalaka na piment, non? Soki nazalaki na bana te, nakotata 4 pilipili na bomi yango, mais lokola eza na bana, I cannot do that. So natie pilipili, naza na pilipili na nga awa. E naza na deux tomates na kati, deux tomates na nga ya fraîche, ya mbuma. Comme boyebi ke makoso vraiment il faut toujours tomate ya fraîche. E tozali na 3 ail. E awa mpe tozali na tangawis. Donc ail na ngai na tangawis na ngai, nakotia yango awa na poivron, mpo yango nde nakokende konika yango nyonso ensemble. Donc nakosangisa yango awa mpona nika nyonso ensemble. E tozali na mwa demi oignon oyo etikalaki, tokati yango. Toza na céleri e tozali mpe na black pepper. E awa mpe nazali na lemon. Donc biloko oyo tokoki kotia na makoso na biso yango oyo. Donc nakotia mwa mai mokie awa mpona eaider nga ntango nakoki komélange yango et se mélanger très bien. Nakoya na nzungu na nga awa mpo tomélange babiloko na biso nyonso. Donc nzungu na biso yango oyo eza vraiment moto. Donc nde bozomona wana, nzungu na biso yango, tokitisi yango vraiment na moto. Bamiso eloko basalaka, babwakaka mai ya makoso. Omona basokoli yango etume makoso. So obwaki mai nango, okomona ke goût nango nyonso eke. Kitoko ya makoso eza mai wana. Donc okomona ke goût nango nyonso makoso eke. Namoni ke nzungu oyo loko ezanga moke, naluka na change nzungu. Donc wana tochange nzungu parce que nzungu wana mosusu namonaki yango eza mokie, donc ekangisi nga biloko na kati. Donc makoso na biso yango oyo. Nakolakisa bino makoso na biso elembi te, les belles dames, elembi te ke non, elembi makasi te. Donc voilà, siko eloko oyo tokosala, tokobakisa baépice na biso oyo nayebisi bino liboso. Tokotia nini? Tokotia mwa citron. Nga natiaka citron mingi na biloko, nalinga citron mingi na biloko. Donc meka ndenge nazolamba, so olamba différent, okosepela. Citron nakotia ebele te lokola natia na poisson, nakotia seulement citron mokie, c'est tout. E nakotia black pepper na nga oyo bomoni wana. Donc boyebi déjà ke nga na black pepper, nalinga black pepper mingi na biloko, esalaka vraiment biloko kitoko. Voilà, après wana tokozwa babiloko na biso oyo tomixe ensemble, oyo toniki. Donc ekoma biso boye, tokoya kobwaka yango. Donc nga mpo ani nanikaka? Nanikaka parce que Ems alingaka te komona babiloko ebele ebele na kati ya biloko. Yango nakoma koéviter mpo alia à l'aise, yango nanikaka. Mais soki yo mobali na yo, bia famille na yo bakipaka na bango te komona baingrédient wana, batomate, matungulu likolo, okoki toujours kokata, eza na problème te. Donc voilà, toniki biloko na biso, tokotisi yango na nzungu, ekomi biso boye, esala vraiment couleur moko vraiment kitoko na sauce na biso. Tobosana te kotya pilipili. Pilipili nana kolongola nzete te comme d'habitude, mpo naza na mposa vraiment ke ebomana te mpona supu, mpona bana na nga mpe bakolia. E nakozwa biloko na nga nyonso oyo nakataki, oyo toza na ndembi, toza na tomate na biso, toza na céleri, céleri nyonso tokataki mpe ndambu, e toza na matungulu ndambu oyo etikalaki, tokabola ya matungulu ndambu oyo etikalaki yango na kati. Donc tokozwa sikoyo nyonso oyo, tokotya yango na kati ya nzungu. Donc voilà les belles dames, biloko na biso ekomi biso boye nde bomoni. Eloko na kosala, nakomeka sauce na nga avant ke nabakisa mungwa ou bien avant ke nabakisa bouillon, nakomeka sauce. Donc nakobakisa mwa bouillon mokie e natie mpe mungwa mokie. Nakobakisa mwa bouillon nango mpo ekota na baépice oyo natie comme bomoni, e tokotia mpe mungwa mokie, tokotia mafuta. Modele ngai nalingaka na ngai makoso, boyebi déjà ke makoso yango moko ezala na mafuta. Donc ntango otia mafuta, il faut ozala ekenge quoi, parce que yango moko ezala déjà na mafuta. Donc nalela makoso, les belles dames. Boyebi ke ngai alingaka na ngai déjà mikuwa. Siko makoso ezala déjà kaka mikuwa na mikuwa. Eloko na osala, na obakisa mai, na obakisa mai na ngai, mwa mai na ngai déjà ya moto, mpona elembisa biloko na ngai oyo natie na nzungu. Bomoni vraiment ke non, kutu ebeli te, mais botala déjà sauce nde eza ebima vraiment yami. Bakisa mai parce que nga nalingaka sauce, les belles dames. Nalingaka biloko na nga ezala na supu, mpo bana na nga baliaka semoule. Mwa supu wana esalaka bien na semoule. Donc so olingaka sauce ebele te, tia mai na quantité oyo olingaka, d'accord? Donc voilà, mpona nga boye c'est bon. Toyoki okotisa sikoyo na moto, totika ngo ata mpona 20 minutes, ça dépend ndenge réchaud no esalaka. Donc nga réchaud na nga eza vraiment mbangu, ata mpona ba 15 à 20 minutes tobanda ochecker yango nga na bino, tomona nde biloko na biso ezokende. Ok les belles dames, wana toyo checker makoso na biso. Boyoka chunga, les belles dames, chunga oyo eza awa. Laisse tomber, tokobalusa yango. Ntango naobalola yango, nasala kefo mpona pima na ngai, naza na posa teke pima na ngai etoboka. Donc voilà les belles dames, wana tokomeka mungwa na biso. Mungwa na ngai c'est bon. Na chauffer déjà kwanga toni. Bandeko na nga, bino moko bozomona, bozomona vraiment nde makoso eza kotoka, ezotoka biso vraiment kitoko. Donc ezokota vraiment goût na kati ya mikuwa, parce que elengi ya makoso ezalaka na mikuwa. O soki olingaka mokuwa te, seke olia makoso bien te. Il faut olinga mokuwa mpo olia makoso no kitoko. Donc natika makoso na nga ata mpona 5 minutes et c'est bon. Toyotala makoso na biso vraiment sikoyo ebeli. Oui, makoso na biso vraiment mai ekiti, vraiment c'est bon. Ok, voilà les belles dames, bomoni vraiment nde makoso na nga ebeli, ebeli vraiment bien. Makoso na nga ebeli kitoko, elembi bien, ekoti ba ingrédient bien. Donc nga alamba makoso na nga boye simple vraiment, mais goût nango ekoti ti na kati ya mikuwa. Sikoyo eloko na osala, na balola semoule, olamba semoule mpona bana balia, parce que rdg ke tokomi de 7 heures, balia. Après ngai na bino tolia yango na kwanga. Ok, amen. Merci Seigneur Jésus na grâce, na protection na oyo opesi biso. Pambola baoyo baza nango te na ntango oyo bazoluka, au nom de Jésus Christ, amen. Bon appétit, merci. Tozolia chikwang. Donc nazomeka ngo nga na bino ensemble. Naolia na pondu oyo eza pondu pembeni, les belles dames. Naloba mingi te mpo motani naomelisa bana soyi. Bauti olia, me batelemi loko bauti olia te, bakomi complexe mpo bamoni caméra. Donc yango mpe makoso na nga, okata wana maboko parce que elembi. Makoso na nga vraiment elembi. Pilipili eswa te, fana tia pilipili mosusu. I don't need a noodle. No, in. Bella. Nazo pilipili, pilipili eswa te. What? What's that? Un verre. Mpo na mpe na biso wana pembeni mai ezanga te, mpo mai eza important. Nayoki vraiment mposa olia boya. Ems aza te, Ems ake mosala. Kende na omela soyi moko. Avandi ka a. I see you got happy Christmas, but Dad is going to have you got happy birthday. Omela soyi Kiliana. Yeah. Mais, nauti olia. You see how to go see see how we go where? We see you eating. Look, you see, it's made more. It got more chicken. Biloko na kosala naolia d'abord nasilisi et après na suka nde nakomolia mikuwa mposo na bandolia mikuwa sikoyo esisanga apeti. Mommy, you see, mommy, I got pili pili. You see, Mwana yango amela soi moko aza na katele. Mommy. Ok les belles dames, merci beaucoup na nde bozalaki wana ebele mpona kotala video na biso oyo ebandeli ntina suka, bopasser journée ensemble na biso. Merci beaucoup, c'est gentil. Nzambe pambola bino. Soki oza moto ya sika, nakolobaka ezala abonné na La Rose Show, aimer vidéo, pourquoi pas, ekosala bien mingi, partager vidéo. J'espère que cuisine oyo ya makoso bobakisi un plus na bandako na bino. Donc soki obakisi un plus, commente na se, ekosalanga bien mingi, mpe partager vidéo ekosalanga bien makasi. Nzambe azala na biso, Nzambe abomba biso. Wana tokutana ndo mokolo mosusu. Ntina te ekomi na ntina. Bye.